partout dans le monde, l'air est grave, l'air est grave, l'air est grave, l'air est grave. Bana Congo Mumba, l'air est grave. Ndoke mwana mobalo Félix Tshilombo Ndoke. Félix Ndoke. Félix Okote ka Congo, la Kenya. Il est très. Nazo salo lokume pa Dieu tout puissant, le créateur de ciel et terre. Tata Nzambe apesa biso mabela Congo toko mabe esclave te. Seigneur Jésus-Christ, yonde le roi du Congo. Papa Kimbangu bola muka. Ale Moloto bola muka. Papa Lumbumba Lamuka, Papa Kasavu Lamuka, Mobutu Lamuka, Floribert Tchebe à Lamuka, Fidel Bazala Lamuka, Rosimu Kenichi Manga, Lamuka, Eric Boloko Loko Lamuka, Ba Martir à Kasai, Yaituri, Yabeni, Yabutembo, partout Ba Congolais Bazo Koufana Ba Fosse Commune, Bola Muka, Chilombo Ndoki, Félix Ndoki, Boko kalana kamere, oloboko ma président Congo, opesi batuchi, okena Kenya na boka batuchi, opesi ministre de défense, opesi finance, opesi sénat, opesi banque centrale, opesi tout. Boko mboka ngoyo ko dirige na ni Tshilombo illettré. Papa Tshisekedi, Félix Obomi tata na yo, Félix Tshilombo bomaki Tshisekedi. Félix Oboma qui tisekedie, Wamulu Malamuka, Félix Ndokie, Ndoki Matema Minene, peuple congolais, bana Londres, bana Suisse, ba diaspora France, Botaki Nangai Tembe, Botaki Tembe, Félix Aoki Martin Fayulu Mutema Mabe, pas Kaba Congo et pas Rwandais. Il y a un la réunion à Kenya. Félix et Moïbie. Okoku Famabeyo. Okozo pouvoir te. Soulèvement populaire. Soulèvement populaire. Soulèvement populaire. Banalemba, Matetendjili, Kimateke, Kingabwa. Limete Mombele Yolezo, Kasavu Mungiringiri, Selembao, Kitambo, Delvo Mbidja Ipen, Cité Mama Mobutu, Cité Verte, Mongafula, Salongo, Matete Lemba, Njili Kimbatege Bala Tiango, Bala Kikol Maluku, Boba Mbachilo Mboma Bangae, Likolo ya 5 millions de dollars. Ate ki Congo e, inde pe si parti a bandoki a Congo. Inde pe si Moïbie. Ekolo tosa na bango ninye. Peuple congolais bo baba Félix Mabanga. Na moni ye na François Mwamba. Nzambe langai bandeko nangai tosa na bato ninye. Baute wapi, Sami Badibanga, Bruno Tshibala, Tshilombo, Boboma Tshisekedi, Omoni Pouvoir, Makamba Tshisekedi, Makila Tshisekedi ya makasi, ya. Makila Tshisekedi ya makasi, Bobamba ya mabanga, Martin Fayil, Bino Tunaba, Jean-Pierre Mbemba na Katumbi, Bosangi Sambongo, Tosa la soulèvement populaire, Toboye élection l'occupation. Toboye élection. Très dangereux. Yango ba oko sa chadar. Ok, dofe ya kana mende Félix. Dofe ya kana mende Félix. Ba pesa ye pouvoir. Po kana ba le kana sena. Ba zwa sécurité boka. Ba vanan. Mais on la tokoti na bo umute. Betidia et l'université tout ya Congo. Bosanga na soulèvement populaire, bobuka ba machine wana. Félix Ndokie. Félix Aboma et tel Tshisekedi wa Mulumba. Eh mon ami, mon amobalo yo. Abotala tata mwana tata mwa cinéma la mi balé. Omoni mbonga Congo ya makilane sali yo.
pour le na Genève kuna makababa ya o soa bank ministre de la défense o sénat o bonabo esala kité o monere caméra bomi de pes caméra sakani na bango il est très caméra sakani na bino bosambwe mayele te omonenge bosambwe bino bato ide pes bando kia Congo yango boliambongo na Venice boliambongo partout bokosala ki waya mbakam nzambe na lola Seigneur Jésus papa Kimbangu oza wapi Félix Tino Mondoki Moibi Bo Bambaye Mabanga Bobo Maye Bo Lapideye Bo Lapideye Ndoki Osambo Koka Kongote Félix Toko Kimisayo Ndoki Obomachi Sekedi Obomachi Sekedi Yo Ndoki Oko signé ma contrat na Congo biso toi vivant yango batoro babane korobake toko sale lo Félix toko bomayo yo toko bomayo bobana ba comprendre ba tuchi banakala idepese parti ya bandoki peuple congolais diaspora ya Afrique du Sud bomoni Ba Congolais ba vana les États-Unis bon moni. Ba na Congo bon moni. Na Bukavu boboma Vital Kamerhe Burundi. Espion ya Batutsi. Tango boketa zolo ba Félix Alembongo. Azana binote. Félix azana binote bozo kotine. Bozal bambouye bozo na ba tribaliste. Bino moto kote kite ba tribaliste. Bomo na neyo Félix Akabeli. Kamera sakani na ye. Il entre. Tu fina yo zoba. Buruk de naissance Félix Tulombo. Zoba médiocre. Zoba yo. Zoba mokobo e. Bolole tu fina yo. Mbendre. Salite microbe Félix Tulombo. O koufi yo, bolole tout fina yo, na mwasi na yo, ba zoba, idepes parti ya ba kolabo, peuple congolais, bomo la bu zoba ya Félix Tshilombo, diaspora bo mobilise ba to na Congo, pardon, diaspora lo su bobe nga ba fami, bo boycotte élection ana, pa question élection occupation. Chilombo, Félix Ndoki Moibi. Yango bobane kobundisanga okimi bato bandeko nona na Genève po bakolo siniso ba papier. Moza iletre, awa yo sinye ba parti oyo. Otuni base. Félix, ba siniso ba botoli yo ministre finance, parlement, sénat, makamounos. Est-ce otuni base? Hein? Zoba ya mwana mobali. Batotu mozalani depesi mozaba zoba. Kongo eko kendete. Kongo eko kendete. Toko bomari di polisi kanambe. Rubero Vital Kamerhe. Obe Minaku. Kaleve Mutondo. Kone nanga boko kufa. Zoba. Mende boza zoba na ba shio kitundu. Bozo teka Kongo po ba tuti batikala. Boza ba zoba. Boza ba zoba vrema. Hein? Na zonke no kunda yo yo. Na ko kunda yo na serkei. Na ko kundo spiritue. Bo bambaye mabanga bana kini. Zoba moko boe. Feliki iletre malionete. Et c'est tant que yo signé ma corona na Vital Kamerhe Rwandais. Otuni base. Hein? Bino pe bata base. Félix a te ki Mokate. Félix a te ki Congo. Hein? Batu de pes. Oh, de pes mi yibie. Bosambwe.
Omonenge Tshisekedi kagi Félix Tshisekedi Tshisekedi nanda yo moto boma Tshisekedi. Merci mingi ba diaspora ozala ka 10 minutes. Merci mingi zamba zolukumu na la musibino bo sabobenga ba pelle Félix Moïbi Ndoki.